Komi na tango na suka bandeko kozonga na Yesu Masia ebelemi esengo na ba oyo nyonso bamibongisi bakozwa lifuti na bango elongo na Yesu isengo na bisengo. Komi na tango na suka maloba Yesu alobaka Satana yebieke kosonga na Yesu esi ekoki akomi kosala nyonso po apengwisa bana na Nzambe akotisi distraction pe aveuglement kati na bandimi na nkolo makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo songi pe bokabwani pe kopona na kowelana bato balingise bamateya ekosepelisa bango soki otei kopambolama wana nde basepeli otei bango bamiracle balobi oteyaka malamu kasi soki otei ndeko tika nde masumu wana balobi oye na mateya ya condamnation otei bondimi tika kitoki moneli atokoki mpokwa malamu epai na bandeko bazwili bakuya kozala elongo na biso bozala na kimia parce que ndeko na biso interprète aza kokomela biso kala mingi te. Nzambe aza malamu, Nzambe abongi na nkembo, Nzambe abongi na masanzoli. Soki toza oyo toza lelo yango eza musala ya maboko ya Nzambe na bomoi. If we are here today, it is the works of the living God sent. Mobateli malamu abateli biso. The good shepherd has protected us. Mobateli malamu abombi biso na sena ngolo na ye. The good shepherd has kept us under his grace. Mobateli malamu asali biso faveur tozala oyo toza lelo. The good shepherd has allowed us to be who we are today. Nalolenge mosusu na koloba boy. In another way we are going to say, ozala na bomoi yango eza mosala ya maboko ya Nzambe na bomoi. Being alive is the works of the living God. Oui. Yes. Nzambe aza mobateli malamu. God is a good protector. Nalolenge mosusu na koki kobalola boy. In another way I will transform it. Bomoi tozana yango eza mosala ya maboko ya Nzambe na bomoi. The life that you and I have is the works of the living God sent. Voilà pourquoi tango yo lamuki na ntongo. When you are awake in the morning, tonda Nzambe. Thank God. Ubimaki ozongi tonda You Nzambe. went out and came back, you need to be thankful to God. Soki pema na bomoi ozana yango tonda Nzambe. If you are still alive, you need to be thankful to God. Tozako vivre te pona makasi na biso. We are not alive because of our own strength. Mais tozako vivre pona mawa ya Nzambe. We are alive by the mercy of God. Tikankembo lokumu masanzoli ezonga na mboka na ye na buli. May glory, honor, praises return to his holy city. Na kombo ya Yesu Kristo ya Nazareth. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Nzambe na bomo. The living God. Amen. Amen. Benga ndeko na yo loba na ye ete mongongo na mongangi kati na lisobe alingi kokabola bolamu. Call your friend and neighbor, tell them the voice of the scream in the wilderness is about to spread the good news. Oui, tika nano makambo zako sala. Stop what you are doing now. Tika nano discussion ozana yango. Stop chatting right now. Pesa Nzambe 1 heure du temps mayoko zwa awa
ekoumela libela na bomoi na yo. Give God 1 hour. Whatever you will get here will be everlasting in your life. Pe ekopambola yo kati na molimo pe kati na nzoto. It's gonna bless you spiritually and physically. Yango eza bwanya. This is wisdom. Tika topesa communiquer. Let us go through announcements. Toza na veillé lelo de 22h à 5h du matin. We have got a night vigil today from 10 to 5 a.m. Nalingi na timola bo. Let me dig in this way. Sima na biso kolongwawa toza na veillé. After us departing from here, we go straight to the night vigil. Kovanda na ndako te. Don't stay indoors. Yaka totelema liboso na nzambe na bomoi. Nazoloba na butu moko eko changer makambo ebele na vie na yo. Come and stay one night, and one night will change things in your life. Et chaque vendredi tozalaka awa de 20h à 21h. Every Friday we are live here from 8 to 9 p.m. Oui, tozalaka awa zana box ya Sky talabiso na 589. If you have got a Sky Digibox, you can tune in 589. Et chaque lundi pe mercredi tozalaka na RMTV. Every Monday and Wednesday we are live on RMTV. Unande sika to kabola kabola. From 7 to 8 we share the goodness of God. Oyo ezalaki communique. These were the announcements. Tika totanga Biblia tokabola bomengo ekumela seko mpoko ya lelo epai na bana na bato. Let us read the Bible so that we can share what is everlasting in people's life. Zambi totindami na mokili kaka pona yango. We have been sent in this world for this own purpose. Kokabola bolamu ya To nzambe. share the goodness of God. Tika totanga mokanda ya Exode chapitre 14. Book of Exodus chapter 14. Tokomeka kosote yango pona koluka kokiba mbango par rapport na temps tozana yango. We are going to jump because you are running against time. Exode chapitre 14 tobandi na verset 10. Exodus 14 verse 10. Ebelema kifalo bato na Israel batombolaki miso mpe tala ba ezibito babilaki bango mpe babangaki mingi. Bato na Israel balelaki epai na Yahweh. Très important. And when Pharaoh drew near, the children of Israel lifted their eyes, and behold, the Egyptian marched after them. So they were very terrified, and the children of Israel cried out to the Lord. Underline, cry out to the Lord. Balelaki epai na Yahweh. They cried out to the Lord. Très important. Very important. Très important. Very important. Tika totanga na verset 15. Let us jump to verse 15. Yahweh alobelaki Mose ete oleli epai na ngai mpona nini? Lobela bato na Israel ete baleka liboso. And the Lord said to Moses, why do you cry to me? Tell the children of Israel to go forward. Mo oleli epai na ngai mpona nini? Très important. Why do they cry to me? Very important. Il faut que veille na makambo nzambe azosunga biso. You must watch over what God is helping us with. Zambi na nzela na yango nde tokotimola bolamu oyo kopambola bato mokolo ya. By this we are going to dig the deepness, the goodness that will people will benefit from it this evening. Let us jump to 21 to 22. Bongo Mose asembolaki loboko na ye na likolo na mai na monana mpe Yahweh azongisaki mai na monana na mopepe makasi moutaki na kobima na ntango na butu mobimba pe ye azalisaki mai mokili na kokauka mokauki pe mai ekabwanaki. Verset 22. Bato na Israel bakendaki kati na mai na monana likolo na mokili mokauki mokaukaki mpe mai mazalaki etutu mpo na bango na loboko na mobali mpe na loboko na mwasi. 21. Then Moses stretched out his hand over the sea, and the Lord caused the sea to go back by a strong east wind all that night, and made the sea into dry land, and the waters were divided. 22. So the children of Israel went into the midst of the sea on the dry ground, and the waters were a wall to them on the right hand and on the left. Tika totanga 26 pe 27 nde to banda likambo tozana ya. Let us read 26 and 27, then we'll kickstart. Yahweh alobelaki Mose ete sembola loboko na likolo na mai na monana ete mai ezonga likolo na bezibito.
likolo na makalo na bango mpe na bato na bango na mbalata. Verset 27. Bongo Mose asembolaki loboko na ye likolo na mai na monana mpe etanaki ntongo mai ezongaki na esika na yango mpe baezibito bakimaki kati na yango mpe Yawe abukaki baezibito kati na mai na monana. 26. And the Lord said to Moses, stretch out your hand over the sea, that the waters may come back to the Egyptians on the chariots and on the horsemen. And Moses stretched out his hand over the sea, and when the morning appeared, the sea returned to its full depth, while the Egyptians were fleeing into it. So the Lord overthrew the Egyptians in the midst of the sea. Tikatotanga mokanda ya Jacques. Let us go to the book of James. Chapitre 5 verset 15. James 5:15. Elobibo. Here is what James 5:15 says. Zambi libonde lina kondima ekobikisa mobeli. Nkolo akonetola ye ata asili kosala masumu makolimbisama epai na ye. And the prayer of faith will save the sick, and the Lord will raise him up, and if he committed sins, he will be forgiven. Tika tobondel. Time for us to pray. Père de gloire, Father of glory, Dieu d'Abraham, God of Abraham, Dieu d'Israël, God of Israel, kala mombo no liboso na mokili nzambe. hear your servant before the word of Na God. mikabila maboko na yo. I give myself into your hands. Tika molimo na yo alobela bato na yo. May your spirit speak to your people. Molimo na yo afungolela biso mabombami. May your spirit reveal to us what was hidden. Molimo na yo asalela biso bilembo pe bikamwiseli oyo kosunga bato na yo. May your spirit give us signs and wonders that will be helpful to your people. Tika tozala instrument ya pamba. Let us be made instruments Oyo yo koloba na nzela na biso. that you are going to speak on our way. Azwi autorité. I take authority Kolono nyonso ekonfesaka kombo na yo te eza en face na biso. upon anything that has confessed your name which is in front of us. Nakangi nguya na yango. His power has been captured Na bwaki na bisika and been bikauka. cast in the dry land. Na kombo ya Yesu Kristo ya In Nazareth. the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, Nzambe na the bongo. living God. Amen. Amen. Bamama batata bilenge baye bazwi libaku ya kozala elongo na biso mpoko atontongo bisika bozwami. Mothers, fathers, youth who are connected either this morning or this evening, depending where you are. Zambi etando ya nzambe eza monene. The word of God is so cumbersome. Nzambe apesa bato na bato ntango kolandana na mokano na ye. God has given people time zone according to desire. Epai na biso toza mpoko. Right now we are 8 p.m. Epai na bamosusu ntongo etaneli bango. For others it is morning for them. Epai na bamosusu baza après midi baza kozela butu eyinda. For others it is afternoon waiting for the night to come. Bamosusu baza kolala bazozela ntongo etanela Others bango. are sleeping waiting for dawn to come. Yango eza mosala ya maboko ya nzambe. This is the works of the living God's hand Oyo moto te akoki kochange yango. that no one is able to change. Tika nkembo ezonge epai na yo May nzambe. glory return to you, God. Natindami kolobela 4e partie likolo na la puissance de la prière. I've been sent to speak about the importance of prayer in bracket part 4. Très important. Very important. Zambi tolobelaki importance ya prière. We spoke about the importance of prayer. Molimo mosanto asungaki The biso. Holy Ghost did help us. Koloba ete baoyo baza koluka nzambe baluka ye na nzela ya mabondeli bakokutana na ye. For those who are seeking God, might seeking by prayer, they will find Him. Molimo mosanto asunga biso na nzela ebele. The Holy Ghost did help us in many ways. Esuka na nyonso molimo mosanto afungoleli biso mabombami ete mabondeli ezanguya mobimba pona bomo ya moto. In the end, the Holy Ghost have revealed to us that prayer is a powerful tool for each one's life. Zambi soki bato na bomoyi bayebi yango bomoyi ya bato ekozwa kimia na se na moto. If living beings are aware of that, we're going to live a peaceful life under the sun. Soki bato bayebi puissance oyo evandi kati na mabondeli. If people are aware of the power that is in prayer, Bato bakolongola kobanga na bomoyi na bango. people will be fearless. Bomoyi ya bato ekovivre na kimia. The life of people will be at peace. E bato bakomitungisa te. And people will not worry anymore Zambi bayebi mabondeli eza eloko nini pona bomoyi na bango. because they are aware what is prayer for their life. Mundimi.
a believer, ndeko zwi libaku ya kolanda biso. you are privileged to follow us, our beloved. Okoki kobosana kolia na vi na yo eza problème te. You might forget to eat in your life. That's not the end of the world. Mais na vi na yo oza na droit ya kobosana te kobondela. But in your life, you have got no right not to know how to pray. Pona nini? Why? Zambi na bomo ya moto. In someone's life, Ba obstacle ekoki ko se présenter na nzela na you yo. might face obstacle in your life. Soki oyebi kobondela, If you know how to pray, okoleka sans problème. you are going to go without any struggle. Zambi nguya ya mabondeli ebukaka pe ebebisaka miango nyonso ya satana na bomo ya For moto. the power of prayer will unstabilize, is going to destroy and mess up the power of the devil. Nakoki kobalola yango na lolenge Let me mosusu. change in a different arena. Bomo ya moto na se na moi. The life of a man under the sun, Monde ya ténèbres ekoki ko décider ko agresser yo. the darkness world can decide to threaten you. Oui, parce que ba démon baza na mokili. Because demons around the world, Satan za na mokili. Satan is this world, E bandoki pe baza na mokili. and witches are also in this world. Bato ya ba science occulte baza na mokili. Occult scientists are also in the world. E monde wana ya ténèbres en général bakoki ko décider ko agresser vi na yo. Generally, that darkness world can decide it to threaten your life. Na lolenge mosusu nakoki ko In balola. another way, I can change. Monde wana ekoki ko luka ko s'opposer na vi na yo. That word could try to be against your Et life. comment okoki kobika to ko s'en sortir na miango pe mitambo ya satana oyo ye atie liboso na yo. How could you come out from the trap of Satan that has been erected around you? Ndenge nini How could you do that? okoki ko s'en sortir na makambo ekomeli? How could you come out from that trauma? Soki obstacle monani liboso na yo. If you are facing an obstacle, Nalingi na timola bo. let me dig in this Tango way. toza kolobela obstacle. When we are speaking about obstacles, Elingi koloba eza na makambo ekoki ko surgir na vi na yo. Oza a mesure ya ko résoudre yango te na bo moto na yo. it means there will be things that will come to your life. You are not able to resolve it, humanly speaking. Zambi bomo ya moto eza na ben capacité. The life of a person has got some inabilities. Moto amiko kina nyonso te. You are not self-confident. Non, moto aza mesure ya ko résoudre nyonso te. You cannot resolve everything. Mais soki moto ayebi puissance ya mabondeli. However, if someone is aware of the power of prayer, Moto wana akei au-delà ya limite ya bo moto ya moto. that person will go beyond his human level. Zambi makomi elobi. For the Bible says, Tout est possible à celui qui croit. all is possible to the one who believes. Zambi moto oyo ayebi kobondela akei au-delà ya ba limite ya ba capacité ya bo moto na biso. Anyone who knows how to pray will be beyond our capacity as men. E makambo oyo bo moto na yo ekoki kosala te. And what your humankind cannot do. Soki okoti na nzela ya kobondela. If you enter into that way of prayer, Veut dire omikabi na maboko na that nzambe. means you surrender yourself into God's E hands. mabondeli eko dégager puissance ya me ya nzambe likolo na makambo wana solution ekomonana. The prayer will erect the power of God in that solution. Then the problem, there will be a solution. Comment moto akoki ko s'en sortir na obstacle oyo ekoki koya liboso na ye? How could you come out from any difficult time that you may face? Likambo ya liboso. Firstly, Oza na devoir ya kondima ete nzambe aza. you have got the duty to believe that God exists. Wana nde fondation ya moto. This is the basis. Peu importe makambo ekoki koya. Regardless what might come after. Bomoi na yo eza na devoir ya kokoba kolikia epai na nzambe na Your bomo. life has got the duty to hope in the living God. Likambo ya mibale. Secondly, Soki ondimi ete nzambe aza. if you believe that God exists, Likambo ya mibale ondima ete nzambe ayokaka pe ayanolaka. secondly, you need to understand and believe God will listen and will answer. Oui, nzambe eza na bato bazobondela. There are people who are praying. Me baza kokoka te ko croire ke nzambe azoyoka bango. They don't believe that God is listening to them. Na mitema na bango dute ezali. They are doubting from their hearts. Bazokanisa nzambe aza mosika moko a tel point ke aza mesure ya koyoka te.
alors que nzambe aza mosika na biso te. Thinking that God is far away, he cannot listen to us, whereas God is close by to us. Nalingi na balola boye. Let me reverse it. Ondima na motema na yo ete nzambe aza capable ko résoudre likambo na yo. Believe in your heart that God is more than able to resolve your issue. Kendenge nazobondela, As I'm praying, lola baza koyoka, heaven is listening to me. lola bakoyanola, Heaven will reply to me. peu importe makambo oyo eza difficile na bomoto nanga, nazo croire ete nzambe aza capable ko résoudre yango. Regardless any difficult time in my life, I believe that God is able to resolve it. Likambo ya misato, The third thing, ondima na motema na yo ete nzambe aza na force ya ko résoudre makambo na yo. believe in your heart that God has got the strength to resolve your issue. Nalingi na balola boye. Let me reverse it. Tango za kobondela, While you are praying, ondima na motema na oke nzambe nde force nanga. believe in your heart that God is my strength. Lokola nasuki, As I've handed, naza ko invoke force eza au-delà ya limiti nanga. I'm calling upon the power that is beyond my limit. Naza kobelela nzambe oyo aza na kapasite nyonso. I'm calling upon the God of all ability. Naza kobenga nzambe oyo aza le Dieu tout I'm puissant. calling upon the Almighty God. A partir ya wana, From there, sikoyo koki kotelema kobondela. you might stand and pray. Kondima eza na kati, There is faith. kobosana te. Forget not. Okobondela te soko ozo croire te. You cannot pray without faith. Mabondeli na yo, Your prayer, soki na tango wana otelemi okomona nguya ya nzambe ko se manifeste na vie na yo. if you rise at that time, the power of God will be your portion. Soit puissance wana ya mabondeli Either the power of prayer ekofungola nzela will release a way pe ekobuka ba obstacle nyonso Satan atandaki liboso na by yo. breaking all the trap of the Satan that is planned before you. Makambo eza mibale. There are two folds. Na vie na okoki kokuta na obstacle, In your life, you might find obstacles. soit na vie na monde ya ténèbres ekoki ko agresser yo. Either in the darkness world, they can threaten you. Voilà pourquoi parole ya lelo Molimo Mosanto appliqué yango likolo na mokanda ya Exode. That's why today the Holy Ghost is speaking about the book of Exodus. Bible eza kolobela biso likolo na libota babengi Israel. The Bible is speaking about a nation called Israel. Israel bazalaki nation ya nzambe. Israel was God's nation. Église monene. A great church. Église monene. A great church. Église oyo ezangaka motambusi. That church didn't have any leader. Zambi bazalaki na esclavagisme na Egypte. They were in bondage in Egypt. Mokolo moko One day, Nzambe a décidé ko établir moto babengaki Moïse po akamba lingomba na ye. God decided to establish someone called Moses to lead his people. Bible nanga elobi. My Bible tells me Nzambe a délivraki bango na maboko ya Pharaon, arandaki bango libre pe abimisaki bango na Egypte. God set them free from the hands of Pharaoh. They become free and they came out from Egypt. La puissance de la prière. The power of prayer. Soki moto ayebi kobondel, If someone knows to pray, kobunda na moto wana te. do not fight against that person. Okolemba, You are going to be wicked. okoka mpasi. You are going to be flogged. Pona nini? Why? Moto oyo abondelaka amenaka vi na ye na trone ya Nzambe. Anyone who prays will lead his life on the front of God. Okolonga ye ndenge nini? How could you overcome him? Kobunda na moto wana te sino yo ndo koperdre vi na yo. Don't fight against that person lest you lose your life. Soki mokolo moko Nzambe asiliki akobeta yo gogo alongoli yo na bomoi. If one day God is angry, he will just coconut you and you are no longer alive. Bible nanga elobi boy. My Bible tells me Nzambe abimisi bango na Egypte. God took them out from Egypt. Nzambe adesidaki kotambola na bango na désert. And God decided to go with them in the wilderness. E na désert Nzambe atambolaki na bango. In the wilderness that God took them through. Nzela ya kokoma na Kana ya pembeni ezalaki. They were a shortcut to reach the Canaan land. Nzambe aboyaki baleka na nzela And wana. God didn't want them to go to the short way. Nzambe amemi bango na nzela ya molai. God took them to the longer way. E direction Nzambe azalaki komema bango obstacle monene ezali boso oyo bomoto na bango bakotikala jamais kozwa solution na yango. The way that God took them through, they found an obstacle that they cannot resolve, humanly speaking. Obstacle yango ezalaki mai.
That obstacle was the sea. Nzambe God. azalaki ko prophétiser pour na bolamu toza na yango lelo. God was prophesying for the goodness that you and I have got today. Nzambe asalaka makambo nyonso na ntina. God will do everything with a purpose. Nzambe asalaka makambo nyonso na ntina. God will do everything with an aim. Nzambe God. azalaki ko prophétiser likolo na koya ya Yesu Masia. God was prophesying with the return of the Lord Jesus Christ. Zambi obstacle ezalaki mai. There was an obstacle called the sea. Nzela mosusu ya kolekeza. There were no other way they could cross over. Et plus grave ezake tango bakomi na mai nde tango Pharaon na mapinga na ye basapprocher po babunda na bango. More seriously, when they reached the sea, it was that time the chariots and Pharaoh were trying to pursue them. Awa tososoli ete bazalaki na des obstacles. Here we understand that there were two obstacles. Obstacle ya liboso ezalaki mai. It was the sea first. Bwato ezate. There was no yacht. Masu ezate. There were no boats. Pont ezate. There were no bridge. Nzela ya kokastise bale wana bazana yango te. There were no way to cross the sea. Nakoki kolimbola boy. I can explain. Bomo ina bango esuki. The life has reached the dead end. Na bomoto. Humanly speaking, bazana solution. there is no solution. Na mayele. With the intellect, bazana loko they bakosala. cannot do anything. Eza lolenge moko za kolanda biso makambo elekeli oyebi te osala nini. Same way what you are going through, you don't know what to do. Oza kolanda biso. You are watching us. Lolenge moko zomituna. Same way you are asking questions. Nakobanda wapi? Where should I start? Nakosuka wapi? Where should I end? Nazana moto te. I got no one. Nazana solution. I got no solution. Yesu alobi na loba na yo. Jesus told me to tell you. Mabondeli epesa kanguya ya kopesa biyano epai na bana na bato. Prayers will give you the power to give you answers. La puissance de la prière. The power of prayer. Israël bakomi dans l'impossibilité. Israel reached a way of impossibility. Bakomaki na incapacité ya ko résoudre pasio bakutani na yango. They were unable to resolve the issue they were facing. Mais joie na ngeza moko. I got one happiness. Bible lobi Israël mobimba baleli epai na nzambe. The Bible says the all Israel cried out to the Lord. Baleli epai na nzambe. They cried out to the Lord. Na lolenge mosusu na In koloba. another way I could say, Babondelaki nzambe. they prayed God. Parce que bayebaki ke sika biso to suki eza na nzambe na biso akopese ya none sika. For they knew that where we have stopped, there is a God that will answer us. Mes chers frères et sœurs, My dear brethren, nzambe alukaka solution te. God doesn't seek any solution, Nzambe aza solution ya but moto. God is our solution. Moto nda alukaka solution. A man will try to find a Mais solution. soki moto ayebi ete nzambe nde solution ya vie na ye. If someone knows God is the solution of his life, Okolela te, why should you cry? okomitungisa Why te. should you trouble Parce yourself? oyebi koza na solution. Because you know that you are detaining the solution. Israël baleli. The children of Israel cried out to the Lord. Israël baleli. Israel cried out to the Lord. Babondeli They nzambe. prayed to God. Pourquoi toko kufa ne sobe? Why could we die in the wilderness? Pourquoi pas totikalaki na Egypte? Why did we stay in Egypt? Baleli epa na They nzambe. cried out to God. Suka na nyonso bakepa na In Moïse. the end, they went to Moses. Balobi Moïse. Moses, Tolobaki na yo komema biso awa te. we warn you not to take us here. Mais tolobaki na yo ke eza malamu tosalela ba Égyptien ke koya kokufa na désert. We told you it was good for us to be slaves in Egypt than die in the wilderness. Baleli. They cried out. Mais réalité zake bazana kondima te. But the reality was they didn't have no faith. Joie nanga My joy eza moko. is only one. Po nguya ya mabondeli ese manifeste na vie na yo. For the power of prayer to be manifested in your life, Il faut yeba nzambe aza nani. you must know who is God for you. Soki oyebi nzambe aza nani po na yo. If you know who is God for you, Bondela. pray. Okomona bilembo ya nzambe. You will see the signs of God. Okomona nguya ya You will see nzambe. the power of God. Okomona bikamwa ya You will see nzambe. the wonders of God. Nzambe akomanifeste puissance na ye na vie na yo. God will reveal his power in your life. Bible lobi Israël baleli. The Bible says Israel cried out. Joie na nga eza moko. I'm so joyful. Mundi mitango nyonso mayele na ye sukaka olelaka epai ya nani. As a believer, when you've reached that dead end,
friend, who do you cry to? okomona moto akomi kaka na telefone You can see someone with his smartphone. oyebi Do you know? yo oyebi Do you know? nde mikolo mwayete There's nothing to do these last days. na You yo are wasting your time. moto ozoloba na epasi na yo aza na oyo aye nano asilisi yango The one you are sharing your burden has got his own, is trying to finish them. nalingi nalimbola bo Let me tell you, mundimi ya yesu a believer of Jesus, tango mayele na yo esuki when your intellect has reached that tango end, boyebi na yo esuki when your knowledge has reached the end, tango nguya na yo esuki when your power has reached the dead end, tourne miso na yo epai na nzambe na bomoi turn your side to the living God. okotourne miso kaka na nzela ya mabondeli You can only turn your side by prayer, parce que mabondeli because prayers, eza na nguya yes, got power. mabondeli na kondima The prayer of faith, eza na puissance ya kosakana te yes, got power you cannot imagine. mabondeli ya kondima ebikisaka The prayer of faith will heal you. mabondeli na kondima elimbisaka meme masumu ya moto alingai kokufa The prayer of faith is able to forgive the sin of the dying man. mabondeli ya moto na kondima enetolaka The prayer of faith of the righteous will raise you up. la puissance de la prière The preponderance of prayer. tozokabela bolamu ekoumela libela na vi na yo We are sharing to you the goodness that will be everlasting in your life. ata oza place pasteur aza te Though you are where there is no pastor, nazoloba no soko oyebi sekre oyo vi na mobimba okolonga I can tell you, if you know this secret, you will be a winner everywhere. parce que moto oyo abondelaka amenaka vi na ye na trone ya nzambe Because the one who prays will take his life on the front of God. bible na ngai elobi My Bible tells me israel batourne miso na bango epai na moïse Israel turned to Moses. balobi moïse They said, Moses, mpo na nini oye na biso na désert why have you taken us in wilderness? naza na joie ayoka réponse ya moto oyo ayebi nzambe azosambela Look at the answer of the person who knows to which God is praying to. katomata moke na verset 13 Let us go to verse 13. mose alobelaki bato ete banga te Moses told the people, do not be afraid. telema ngwi Stand still. mpe tala kobikisa na yawe ekosala ye mpo na bino lelo mpo ete baezibito oyo emoni bino lelo bokomona bango lisusu te See the salvation of the Lord. For the Egyptian whom you see today, you will never see them no more. voilà pourquoi tobandaki ntango ozobondela ifo yeba nzambe ozobondela That's why we said when you are praying, you must understand which type of God you are praying to. ondima na motema na yo ke ye aza capable koresoudre likambo na yo Believe in your heart that is able to resolve your issues. ondima na motema na yo ke ye aza capable kobikisa yo Believe in your heart that is able to heal you and save you. moïse andimi Moses believed. atranquilize nation mobimba He quieted the whole nation. alobi awa He told them here, toza na ombre ya réalité oyo ekobikisa mokili lobi they've got the shadow of what will save the world tomorrow. mokili mobimba ekobika likolo na makambo toza na yango The entire world will be saved for what we are going through now. na lolenge mosusu na koloba In another way, I will say, moïse a décidé koprofetize epai na israel Moses decided to prophesy to the Israelites. eke makambo nzambe aza kosala lelo ekobikisa mokili What God is doing today will save the world. bato bakobanga lisusu te People will be not frightened anymore. bato bakomitungisa lisusu te People will be worry free. bato bakokakatana lisusu te People will never be in distress bongo anymore. ya bato ekotelema ngwi The life of people will be steadfast liboso na bandoki before the witches, liboso na satana before Satan, liboso na bademo before the demons, liboso na bato ya basianse before the science occultists. nzambe aza koprofetize ombre ya realite oyo ekoya liboso na biso God is prophesying to the shadow of the reality that will come after us. nzambe adeside ekobikisa bato God decided to save people. alobi bovanda kimia He told them, be still, bovanda nye be still, bobanga te fear not. bondoki na biso eza moko kobondela We have got one weapon which is called prayer. pourquoi israel bazalaki kobanga Why Israel were fearful? zambi 600 char ezalaki difficile mpo na bango batelema liboso na yango There was more than 600 chariots they couldn't sustain against that power. ezalaki difficile It was so awkward. 600 000
100,000. bakobanda na yango wapi? Where would they start? Bazalaka na bondoki te, They didn't have no weapon. bazalaka na baarme They te. didn't have no weapon. eloko nini bakofaire face na baegyptien? How could they be facing the Egyptians? Nzambe God. azalaki koprofetize pai na bao nyonso bazangaka nzambe kati na mokili. We're prophesying to those who didn't have God in the world. moto oyo abongoli motema te, The one who hasn't converted his heart, aza sans arme. he has got no weapon. liboso ya ennemi aza na force te eloko te akoki kosala. Before the enemy, he has got nothing to do. Moïse Moses ayebaka sekret ya kobondela. knew the secret of prayer. Tango Israele batie ye pression, When he was put under pressure by the Israelites, atranquilize bango, he quieted them. alobi tikanga nakende kobondela. Let me go and pray. Bible elobi The Bible says Moïse atomboli mongongo epai na Nzambe. Moses cried out to the Lord. Arme moko azalaki nango kaka mabondela. There was only one weapon, which is called prayer. Atourne miso na ye na trone oyo ekitisaka nguya po na kobikisa. He focused upon the front that would bring back the power to save. Bible elobi Moïse aleleli The Nzambe. Bible says Moses cried out to the Lord. Nzambe a répliqué Moïse. God replied to Moses, Alobi ozolela nini? why are you crying? Moto ya bondela kalelaka The te. one who prays doesn't cry. Moto ya yebi puissance ya kobondela abangaka The te. one who knows the power of prayer will be fearless. Alobi ozolela nini Moïse? Why are you crying, Moses? Oza na lingenda na maboko na yo. You've got the staff in your Alobi hands. tombola loboko na yo. Lift up your hands. Tombola loboko na yo. Lift up your hands. Sembola yango likolo na ebale. Stretch out over the sea Ebale kofungwa. and divide it. La puissance de la The prière. power of prayer. Eloko nini nalingi nasunga yo? What will I help you with? Moto ya bondelaka The one who prays azwaka ba révélation epa na will Nzambe. receive revelation from God. Moto ya bondelaka The one who prays Nzambe apesaka ye formule unique oyo ekopermettre ye amate benemi na ye. God will give him the unique formula that will cause him to flog his enemies. Oza na rien ya kobanga na se na moi. There is nothing for you to be afraid under the sun. Ennemi akoboma yo soki oyebi Nzambe na bomoi te. The enemy will kill you if you don't know the living God. Nzambe God aza koenseigner Israel. is teaching Israel. Alobi lelo Today, esengeli bobatisama. you must be baptized. Lelo Today, esengeli bondima kokufa pe kosekwa. you need to die and raise up again. Na lolenga mosusu na Another koba. way I would say, Nzambe God adesidaki koprofetize koya ya Yesu na mokili. decided to prophesy the coming of Jesus in the world. Ete mokili mobimba The entire world, bakobika na tina na kokufa pe kosekwa na ye. they will be saved because of him dying and him resurrecting. Bao nyonso bakondima kokufa pe kosekwa elongo na ye. Bomo ina bango kobatela ma enemi azatsu na nguya likolo na bango. All those who accept to die and rest with Jesus Christ, their life will be put under the shield. The enemy cannot touch them anymore. La puissance de la prière. The power of prayer. Bible elobi Moïse asemboli loboko. The Bible says Moses stretched out his hand. Mo pepe pepe. They were weighing around. Sima na ye kolela. After him crying, Bapesi ye formule oyo ekopesa bango passage bakatisa. they gave him a formula that would let them go through the sea. Motuna yango. Here's the question. Olela kepa ya nani? Who do you cry to? Sele pa ina Nzambe bakopesa formule malamu oyo ekosunga yo pona kobikisa yo. Only God is able to give the right formula to save you. La puissance de la prière. The power of prayer. La puissance de la prière. The power of prayer. Moïse aleli. Moses cried. Alobi Nzambe. He said, God, Awa tokeleli. we are in shortage. Po moto na biso esuki. Ourselves, we cannot do anything. Toza na masuwa te. We don't have any boats. Toza na nkai te. We have got no yacht. Toza na bwato te. We have got no car, Nani no akosunga boats. biso? Who will help us? Toza na moya ya kokatisa There is te. no way we can cross over. Liboso na biso obstacle ezali. Ahead of us, there is the sea as an Sima obstacle. na biso benemi And baza koya. beyond us, we have got our enemy Toza chasing na sika ya us. kokima There is te. no way to run again. Tokangami liboso. We are so blocked
tokangami nsima. We are blocked from the front and the back. Mais likolo na biso moto akokangela biso porte wana But azaki. nobody will ever be able to close the heavenly door. Na ye koyebisa ndeko moko. I've come to tell you, beloved, Bakoki kokangela o ba porte nyonso ya mokili. they can fence away all the doors of the world for you. Kobanga te. Fear not. Eza na porte moko. There is one door. Tombola mongongo na yo epai na Nzambe na Lift bomoi. up your voice to the living God. Esika mayele na yo esuki. Where your intellect is ended, Nzambe akoyanula. God will reply. Nzambe akopesa God solution. will give solutions. Nzambe akobikisa. God will save you. Nzambe akofungola. God will release a way. Nzambe akosekisa. God will make you laugh. Nzambe akopesa bomo esika bomo ezangaki. God will give life where they were deaf. Nzambe akopesa nzela esika nzela ezalaki God te. will make a way where there was none. Yesu alobi ngai naza nzela naza solo naza bomoi. Jesus said, I'm the way, the truth, and life. Moto oyo andimi kokufa elongo na The nga one who accepts to die with me akozwa nzela, will have the way, akotambola kati na solo, will walk in truth. akozwa bomoi ya He seko, will receive everlasting life. liwa ekosila valeur. Death will be devalued. Ennemi akotikala jamais komatrake vi na yo. The enemy will never come to succumb your life. Naye koyebisa yo pokwa ya I've lelo. come to tell you this great evening. Obongola motema na yo. You have converted your heart. Otraversa mer rouge Yep. oyo eza sang ya Kriste. You have crossed the Red Sea, which you call the blood of Jesus. Ondima kokufa pe kosekwe elongo na Yesu. You accepted to die and resurrect with Jesus. Pona nini obangaka bandoki? Why are you fearful of the witches? Pona nini obangaka bademo? Why are you afraid of the demons? Pona nini obangaka Satan? Why are you afraid of Satan? Oza na rien ya kobanga parce que formule unique eza moko. There is no need for you to be afraid because there's only one unique formula Oyo ennemi jamais akotikala kokopie. that the enemy cannot copy. Eza kufa pe kosekwa ya Yesu. It's the death and resurrection of Sambi Jesus. na nzela na yango makila ya mwana na mpate epesi biso ngolu ya kobianga mabana na Nzambe. By it, the blood of the Lamb of God have given us a cause to be called children of God. Nzambe atindinga pokwa ya lelo. God sent me this evening Nayebisa ndeko moko. to speak and tell one beloved, Okaba bomoi na yo epai na Nzambe. you gave your life to God. Okaba vi na yo epai na You Nzambe. gave your life to God. Ondima Yesu lokola mokonzi pe You mobikisi. believe Jesus as your Lord and Savior. Nalingi nayebisa ke vi na yo eza intouchable. I'm going to tell you your life is so untouchable. Nazoloba na bino makambo nayebi Nzambe Moïse atambola na ye. I'm telling you, I know the God that Moses walked with. Ndoki aza na droit koboma yo te. Witches have got no right to destroy Jamais. you. Never. Jamais. Never ever. Frère serviteur, Dear servants, oza pasteur, you are a pastor. oza You are évangéliste, an evangelist. oza You are a docteur. doctor. Oza na devoir ya koyebisa bato Nzambe oyo aza na nguya nyonso. You have got the duty to tell people about the most powerful God. Tika ko glorifier Satan na ba devo. Stop glorifying Satan by calling his name devil all the time. Moïse aloba nini? What did Moses say? Le prophète Moïse aloba nini na Israël? What did the prophet Moses say with regard to Alobi Israel? bobanga te. Don't be afraid. Bobanga te. Fear not. Telema ngui. Be still. Parce que toza na Nzambe ya solo. Because you have got a true God. Tala lolenge nini Nzambe oyo atonda na nguya. Akobikisa biso liboso ya mwa bato wana bozomo. Look at the powerful God. I will make us winner to these little people. Pharaon eza Satan. Pharaoh is Satan. Pharaon azo représente Satan. Pharaoh represents Satan. Mapinga ya Egypte baza ko représenter ba démon na bandoki na mokili. The arm of Egypt represents the demon and witch the world. Peu importe ba char bazana yango. Regardless the amount of chariot they might Peu have. importe bondoki bazana yango. Despite the witchcraft they've got. Peu importe ba avion bapumbwaka na yango na butu. Instead of the special plane that they will use at night. Naza koyebisa yo ete makila ya Yesu nguya na ye eza likolo na nyonso. I'm telling you, the power of the blood of Jesus Christ is exceedingly more than days. Kufa pe kosekwa ya Yesu. The death and resurrection of Jesus Efungoleli biso nzela. have opened up the way. E protéger bomoi na biso liboso na bayini na biso. Has protect our life before our enemies. Soki moto atelemi kobunda na yo. If someone
someone stands and fights against you, soki moto atelemi koderange bomoi na yo, if someone is troubling your life, soki moto atelemi koluka vi na yo, if someone is trying to destroy your life, azoluka ona mabe, is looking for your misfortune, kobunda na ye te, don't fight against him. korepondre ye te, Don't answer him. tombola miso na yo epai na ye oyo asopa makila mpo na yo. Lift up yourself to the one who poured out his blood for your sake. Nzambe God akodil na bango, will deal with them. Nzambe God akoreduire bango na neya, will nullify them. Nzambe God, akotia bango bato bakoyeba ete Nzambe aza na yo. they will make them in the way that God is with you. Nayebi te oza wapi ndeko I molinga. don't know where are you, my beloved. La puissance de la prière. The power of prayer. Israël balonga po babondelaka. Israel overcame because they prayed. Tika nayebisa yo, Let me tell you, enemi akoyokela mawa te po ozolela. the enemy will not be sorrowful to you because you are crying. Enemi akoyokela mawa te po oza koselamante. The enemy won't be showing mercy because you are worrying. Enemi akoyokela mawa te po ozoyebisaka makambo na mokili mobimba. The enemy won't show his mercy to you because you are spreading your news around the world. Enemi okomatrake ye soki otelemi kobondela na foi, Nzambe akomanifeste puissance na nzela na You yo. can only flog the enemy if you stand and pray in faith, and God will sustain you. Juste ezalaki ombre ya réalité otoza na yango lelo. It was only the shadow of the reality we are living now. Bomoi na ngai nakufi pe na seku elongo na Yesu. My life, I'm dead and resurrect with Jesus. Nani akobunda na ngalo nganga? Who can fight against me and succeed? Nani ako continue kolandanga? Who can chase me forever? Zambi kufa pe kosekwa ya Yesu yango etie barrière entre biso na ennemi. The death and resurrection of Jesus Christ have put a wall between you and the enemy. Nayebi te oza na oppression satanique nini eza kodéranger I yo. do not know which satanic oppression is troubling you. Oza kolala pongi te. You are suffering about insomnia. Bomoi na yo eza komitungisa. Your life is so worrying. Bomoi na yo eza komilela. You are so cryful. Bomoi na yo eza kolobaloba. You are speaking nonsense. Yesu atindi nga naloba na yo kobanga eloko te. Jesus Christ sent me to tell you, fear not. Telema ngwi. Stand fast. Telema ngwi. Stand still. Bo nyonso ozomona baza kobunda na yo okomonaka bango lisusu te. The one you are seeing fighting against you, no more will you see them. Telema ngwi na Be kobondela. steadfast in prayer. Telema ngwi na trône ya Be grâce. stand still in the throne of grace. Una nde sika mawa ya Nzambe ezali. There where the mercy of God is. Boyo nyonso basali ba complot likolo na yo Nzambe ako réduire bango na neya. All those who are plotting against you, God will nullify them. Frères et sœurs, Brothers, sisters, babundaka na bo bakufi pe baseku elongo na Yesu te. you cannot fight against those who are dead and resurrect with Jesus. Pharaon Pharaoh asanteta. was so stubborn. Asanteta. He was so stubborn like a mule. Nzambe alobi nakozwa gloire na maboko na yo. God said, I will receive my glory through your hands. Nkembo na nga mokili bakoyeba ke naza Nzambe na nzela na My yo. glory will be going around the world. They will know that I'm God because of you. Tango baluka bakota na nzela Israel bakoti. When they try to go in the way that Israel went, Tinele wana Farao akokota te. that tunnel Pharaoh cannot get access. Asilela wana. It just disappeared from there. Asuka wana. He stopped there. Voilà pourquoi Bible elobi Yesu a livré Satan à spectacle. That's why the Bible said Jesus Christ did deliver Satan publicly Na Golgotha. in the Mount of A Golgotha. livré un spectacle. He put him publicly in spectacle. Lolenge moko Farao asukela na mai. The same way Pharaoh stopped by the sea. Ezalaki juste ombre ya kotalisa bato na mokili ete Yesu aza le seul roi oyo aza na makoki nyonso pe na nguya nyonso. It is just a shadow to show to the world that Jesus Christ is the only king with all ability and power. Oza kobanga nini? Why are you so afraid? Oza kolela nini? Why are you crying? Balabala basi bapasola. The way has already been built.
tinele ya kokufa pe kosekwa ya Yesu enemi akotaka te. The tunnel of death and resurrection of Jesus Christ, the enemy cannot get Pona into. nini akotaka te? Why does not have any access Parce to que it? kufa pe kosekwa ya Yesu yango ne sukisa mayele ya Satan. Because the death and resurrection of Jesus Christ blocked all the knowledge of Satan. Moïse abondelaka. Moses prayed. Moïse abondelaka. Moses prayed. Israël babondelaka. Israel prayed. Israël balele pa na nzambe. Israel cried out to God. Moïse andima. Moses believed. Likambo monene tango za kobondela ondima na motema na yo. What is important when you are praying, you must believe in your heart. Moto ya ndimaka. The one with faith Adutaka te. will not doubt. Moto ya ndimaka. The one with faith Amienketaka te will never tamabondela. worry when it's prayed. Moto ya ndimaka yebi ke mayena zolo balola bazako yo kangape bakosala yango. The one with faith knows that what I'm saying, heaven will listen to me, they will make it come to pass. Yesu afungola nzela pona yo. Jesus opened the way for you. Tineli ya Golgota enemi akota te. The town of Golgotha, enemy couldn't get in. Kuna nde sika bakruaza Yesu azwa fungola. That where Jesus Christ got the keys. Voilà pourquoi tango Yesu asekwa. That's why when Jesus Christ resurrected, Alobi tout pouvoir m'a été donné. say all power was given to me. Alobi tout pouvoir m'a été donné. All authority was given to me Nalola. in heaven, Na mokili. on the earth, Pe na se na and mokili. under the earth. Alobi tout pouvoir m'a été donné. All authority was given to me. Aloba yango sima na ye kokufa pe kosekwa. He proclaimed it after he was dead and resurrected. Soki moto abongoli motema. If you convert your heart, Okomi na dernière formule ya nzambe na bomoyo. you've reached the last formula of the living God. Oza na liye ya kobanga. There is nothing for you to be Parce afraid que of, pouvoir nyonso eza na maboko ya nzambe. because all power and authority is God's hand. Ozo banga bandoko ke na bango wapi. Why are you so afraid of the witches? Même Satan ayebi ke œuvre ya croix esika mayele na Yesu keli. Even Satan knows the deed of cross. That way he became unknowledgeable. Yesu, Jesus, le roi des rois, the King of Kings, le Seigneur des the seigneurs. Lord of Lords, Aza le seul roi oya délivraka bato. is the only king able to set you free. Me bondela, But pray. ozo banga nini? Why are you so afraid? Ba mari de nuit batungisi yo. Why are you worrying about the night Oza husband? ko se lamenter pona nini? Why are you lamenting? Na kombo ya Yesu Kristo ya In Nazareth. the name of Jesus Christ of Nazareth, Telema ko bondela. rise up and pray. Mabondeli. Prayers. Et dégager puissance. Erected the power. Et kabola mai. He split the sea. Et tonga ba mir. He built walls. Et pesa passage na He Israël. gave away from Mai Israel. ekauka na mitindo te. The sea dried out by the power of God. Israel baluka bakota na se ya mai wana. Israel tried to go underneath the water. Yo na biso tosileli awo. You and I, this is the end. Yesu nzambe azipaki mai. And God brought back water. Farao na mapinga na ye basimi. And Pharaoh as well as his army were in the sea. Na ye kolendisa motema na yo. I've come to strengthen your heart. Nayebi te ozwaki defete na domaine nini. I don't know which domain of your life caused Tango a defeat. mosusu obungisaki vie de prière. Maybe you have lost your spiritual life. Telema kobondela. Stand up and pray. Telema kobondela. Rise up and pray. Ennemi alingaka te bato babondelaka. The enemy is not in agreement with those who pray. Ayebi ete bo babondelaka babelelaka kombo oyo eza likolo ya bakombo nyonso. He knows that those who pray will call upon the name which is above all other names. Yango nde formule unique. This is the unique formula. Yango nde misile tozana yango. This is the missile that we Le have. nom Jésus-Christ de Nazareth. The name of Jesus Christ of Nazareth. Yango eza na makoki ya koneutralize ennemi. Yes, God, the ability to neutralize the enemy. Nayebi te bomoi na yo etungisami wapi. I don't know which domain of your life La it puissance serves. de la prière. The power of prayer. Tango mosusu oza liboso obstacle. Maybe you are facing an obstacle. Banyongoleki yo. You are so indebted. Obstacle eza malade ezwi yo. You might have sickness as your Olalaka obstacle. pongi te. You cannot sleep well. Tango mosusu ennemi aza ko poursuivre vie na yo. Perhaps the enemy is pursuing your life. Ekoki kozala bandoki. Perhaps it is the witches. Kisi eza moko.
There is only one remedy. Kombo ya Yesu nde nkisi na bomoi. The name of Jesus Christ, the living medicine. Kombo ya Yesu ekosala mosala soki otelemi kobondela na vi na yo. The name of Jesus will be effective if you rise up and pray in your life. Yango nde longa na biso. This is our victory. Yango nde solution na biso. This is our solution. Na kombo ya Yesu Kristo ya The Nazareth. name of Jesus Christ of Nazareth. Bota na nzambe. People of God. Oyo liloba Yesu atindaki mpoko ya lelo. This was the word Jesus sent this evening. Israel balonga po babondelaka. Israel overcame because they prayed. Na ba enemy. With the enemies Na obstacle. and the obstacles, Nzambe apesa solution. God gave solution. Tika na bondela pona ndeko. Let me pray for one beloved. Oza malade. You are sick. Simba isikozo Put kapasi. your hand where you are having the pain. Makambo elekiyo. Things that have gone beyond you. Mali bondelo nzambe azopesa yo yano. Believe this prayer, God will give you an answer. Na kombo ya Yesu Kristo ya Nazareth. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Nzambe na déclaré guérison pa na ba nyonso baza kobel. God has declared healing to those who are sick. Na déclaré solution pa na ba nyonso bazalaki na ba problème etungisi bango. I declare solution to all those life was trouble. Epai na ba oyo bomo ina bango etungisa To maki. those whose life was in tatters. Nzambe na sengi solution na vie na bango. God has asked for solution in the life. Pambola ba nyonso basunga ke espace. Bless all those who help us financially. Merci tata. Thank you, Father, Na bolamu na for yo. your goodness. Na kombo na yo Yesu Kristo ya In Nazareth. your name, Jesus Christ of Nazareth, Nzambe na bomo. the living God. Amen. Amen. Libota na nzambe. People of God, Tika nzambe na nkemo. may the God of glory Apambola ba nyonso balandaki biso na mokili mo. bless all our viewers around the world. Nzambe apambola ministère ya résurrection. May God bless Resurrection Ministry. Nzambe apambola club les amis de Jésus. May God bless Clear Friend of Jesus. Nzambe apambola ndeko na biso prince oyo azalaki na technique. May God bless our brother Prince in the technical area. Nzambe apambola ndeko na biso May God bless the man of God. oyo ezalaki mongongo na mongangi kati na liso. This was the voice of the scream in the wilderness. Soki Yesu azongi te, If Jesus failed to return, biso na bino tout de suite na 22h to bandi mabondeli na biso toza na veille de prière. you and I at 10 p.m. will start our night vigil. Epa na ba mosusu tokutana na bino vendredi. For others, we'll meet next Friday. Mais soki Yesu azongi kokamata bayenge beni na If ye, Jesus comes to collect the saints, biso na bino you and I, tokutani na we paradis. should meet in paradise. Tika nzambe na nkemo. May the God of glory Apambola moko na mo. bless each and every one of you. Bye. Bye-bye. okomi na ntango na suka bandeko kozonga na Yesu Masia ebelemi esengo na baoyo nyonso bamibongisi bakozwa lifuti na bango elongo na lisengo na lisengo okomi na ntango na suka maloba Yesu alobaka Satana yebi eke kosonga na Yesu esi ekoki akomi kosala nyonso po abengwisa bana na Nzambe akotisi distraction pe aveuglement kati na bandimi na nkolo makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo songisongi mpe bokabwani mpe kopona na kowelana bato balingise bamateya ekosepelisa bango soki oteyi kopambolama wana nde basepeli oteyi bango bamiracle balobi oteyaka malamu kasi soki oteyi ndeko tika nde masumu wana balobi oye na mateya ya condamnation oteyi bomimi tika kitoki moneli